Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Tobe telina de Jésus-Christ na Nazareth maboko makasi. Eta maboko makasi. Yesu asana bomo. Yesu asana bomo. Ozo kumisa kombo ya oya longa liwa. Aseko mwana wa kolonisa. Jésus-Christ na Nazareth. Yende azongezi na malade. Yende azopesa solution na problème na yo. Yesu oya zama la mo. Ozo kumisa oya zeli kolo ya makonde. Amen. Zambe na biso apambola yo. Yo mutu olandaka biso na zela ya YouTube. Oza na poto, oza na États-Unis, oza na Canada, oza na Afrique, bipai nyoso ozwa kata ya kolanda biso, to pamboli yo au nom de Jésus-Christ na Nazareth. Zambe na biso apambola yo. Lokolo kutani na biso na moment oyo, ezali prière auto sala katobenga ka prière de protection divine. To lingi zambe na biso asala na kati na vie na yo makambo bato bakokaki ko sala te. O mona loboko na zambe na kati na vie na yo. Tozo pambola bisika nyoso zili bakuma lamu ya kolanda biso, soko zo na biso za na kati na mutuka, ata uvani na kati na ndako na yo, tozo ebisa te. Jésus-Christ Nazareth, le Dieu de Walesa, azali déjà la kati na ndako na yo, aza capable ko sala makambo mbina na kati na vie na yo, zambe na biso apambola bisiko zali. Amen. Kola na biso apambola yo. Oui, kolingi to sambe la bien-aimé, na éviter problème nini o eza la kati na vie na yo, na éviter situation nini etelemi liboso na yo, mais ce que je sais et là comment que c'est possible na journée lelo na prière oyo à travers prière oyo zamba za capable de couper son solution na likamo etelemi liboso na yo. Amen. Ce que ça problème à malade, ce que ça problème ya musala, ce que ça problème ya mikanda, ce que ça problème aux alango na tribunal, to mutu moko bakangi na kati na prison, to za na dossier moko le pango na yo, na zo biso ke nzamba biso tozo sambela, asa capable de couper sa solution na problème nyoso za lango. Oui, Bible zo biso ke Jésus-Christ la pierre rejeté par vous qui bâtissez et qui est devenu la principale de l'angle. Bien aimé, c'est parce que au bandaki ko tonga, au sala qui na fondation té, au sala qui na base té, les loto lingi ozo base. Base autres pesa yo c'est Jésus-Christ Nazareth. Parfois et loko yo sima ki na maboko ezala ki kisi, parfois ozala ki na doute, parfois ozala ki mutu moko ozala ki incrédule. Mais na lingi lelo o boaka nyoso sima ki na maboko na yo, o simba ka keloko moko ezali na Jésus-Christ Nazareth. Zambe wana za capable ya ko telema na kati na vie na yo, pe ko pesa solution na problème ozala ngo. Bien aimé, tolingi to sambela. Tolingi tobele na zambe omona zambe na kati na vie na yo makambu oyo bato bakokaki ko pesa solution te otambola mingi obandaki ko betela bato masolo mais lelo na lingi obetela nanu Jésus-Christ Nazareth li solo na yo obetela li solo ya vie na yo problème etelemi liboso na yo wana omeka kobosa na bato nyoso bandaki koyebisa oyebisa ngo mobali oyo alonga liwasima mikolo misato oyo aseko abima na kati na nkunda komba oyo pesa mele biso po te tozo lobiko Bible soloba eza na kombo moko te Bible sur le baboye, il n'y a le salut en aucun autre.
Il n'y a aucun autre nom qui a été donné parmi les hommes parmi lesquels nous devons être sauvés. C'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Comme on est source de vie, comme on est source de paix, comme on est source de joie. La ligne musique aux alliés, au Betla et au Maboko Makasi, Betla et Yoka, bien aimé, dans le moment où tu kutani, yambo tokota na kati na profondeur après la biso, na lingi bisi kozali, yo kenena nous kopé ensemble merci, et longo na biso, pona kotombo na nous zamboyo, ceux qui toza na souffle de vie, et ça makasi na biso te, mayele na biso te, pona ba classe otanga te, pona musalo salaka te, mais c'est parce qu'il y a quelqu'un ici dans les cieux, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Tolingi okenena nous kopé ensemble merci, kota dit sa reconnaissance dans les na zambe. Biso awa tozo yemba tango biso tozo yemba yoko ke le kopesa nous ambe merci ozo ke le kokumisa comme Jésus-Christ Nazareth ozo ebisa mokonzi soki na kutami na occasion c'est parce que c'est toi qui m'as fait grâce soki na zali na santé malamu parce que yo no salinga grâce bato mosusu bazalaki na bituka lokola yo bakei me bazongi te ils ont connu des accidents bato mosusu batraversaki bazela ndenge yo traversaki mais bakomi na ngombe mosusu te batuti bango na bituka bakufi bien aimé soki olekaki na bazela nyonso wana okufi te ke ozana bomoi ezali mayele na ote nzambe ne moto asalo grâce voilà pourquoi tolingi kopesa nzambe wana merci tolingi kotombola komona ye totali sa reconnaissance na biso liboso ya nzambe wana poto biseke soki toza o biso tozali c'est toi qui nous fais grâce voilà pourquoi tolingi toke kopesa nzambe merci bisiko zali ongumi mutu na yo ata soko za yo moko na kati na salon na yo ata soko za yo moko na kati na voiture na yo nazo senga yo okoki ko parker voiture pour quelques minutes o sambele longo na biso zambe na biso zamba walesa zambe oya bongo la kamakam zambe oya dessus dessous zambe oya dessous dessus biloko bando ki bachaki na se ya chaka ngo likolo biloko bango bachaki likolo ya chaka ngo na se asa capable de changer situation bisika bozali boso sambela oso bana ko remercier zambe maman so tindela biso le yembo biso to so yemba avec charisme au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mama kolo Yesu tu mama mwana zambe tu mama Jésus mama kolo Yesu tu mama mwana zambe tu mama
yoka Zambe na biso apambola yo. Zambe na biso apambola yo. Parce que yo mikitisa kili boso na Zambe. Lokola yo pesi Zambe merci. O reconnaître Zambe na kati na vie na yo. Dikate Yesu Masia akota na kati na vie na yo. Bien-aimé, je suis venu t'annoncer une bonne nouvelle. Ce qui au passé qui tamboko ya malheur, au passé qui tamboko ya situation difficile, au passé qui tamboko ya questionnement, au zomo na zela ko lekela lisusu te. Vina yo koma ki vi ya soni, vina yo koma ki vi ya kolela lela, ata bande ko na yo, bazoko ke susu ko tala ote, muto ko fixe regard, asa lisusu te. Je suis venu t'annoncer une bonne nouvelle. Il y a un nom, mutu moko, oya kufa ki pona yo, anima ki liwa ya soni, ba beta ki ye, ase ko kisima mikolo misatu, poete yo sobo moy, poete soni ya ngula balati sa kimzoto na yo ekweya poete sone libota na yo ekweya poete oyezala ki kone na sone libota na yo ekweya. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Yoka na lobaka boy le plus souvent bando ki balobaka balokaka via mutu na maloba babimisaka maloba na kati minoko na bango bazo sala ba geste ozomona mutu azala musika makambo wana ezo atteindre ye mais biso ndenge totelemi boy tozali na puissance ensemble tozali na Saint-Esprit o ezali esprit supérieur ezali likolo ya bandoki ezali likolo ya banganga maloba o biso tokoloba awa na ngai na yo ekozala na effet na kati na vie na yo. Yoka si tu as eu le temps il y a qu'à vivre l'événement à cause de maloba bandoki, à cause de maloba banganga. Tango ekoki ya yo vivre ce que événement à cause de maloba nzambe so na kati na maloba ya mindoka basali na nzambe. Oyo biso to ko prononcer lelo ne ko so bisika na kati na vie na yo. Yoka na lingina moma oyo. Bien-aimé, Bible zoloba loboko na esa mokusete pona ko pambola biso eza kaka lelo komo ko ekabola biso na nzambe eza lisumu na lingi bisiko zali okende ko encourager na nzambe otala vie na yo eloko nini ko pekisa yo nzambe asala na kati na vie na yo. Qu'est-ce qui peut t'empêcher eloko nini ko empêcher nzambe eloko nini eza lokola barrière liboso na yo et empêcher nzambe ko na kati na vie na yo te na lingi bisiko zali ozo sala examen de conscience ozo tala bomo ina yo okende ko simuler liboso na nzambe osenga nzambe bolimbisi oyebisa nkolo na yeni boso na yo papa nazo reconnaître ma belle salel yo zambe yo kelanga mawa na linyo kota na kati na vie na nga zambe soki na leka kita ya passe à cause de ignorance lokola lelo nga na yebi yo zambe wa laisse na linyo sala loko na kati na vie na nga limbisa ma belle nga limbisa masumu na ngai mikitisa ni boso na zambe bana ko sambela bisiko zali au nom de Jésus Christ Nazareth biso tozo yemba yo zo sambela ozo simile ni boso na zambe zamba limbisa yo ayoka yo mawa atolongola ki bazem atobo maki batu melelo dibeli Yesu zamba yo kelo mawa na yekita na kati na vida yo au nom de Jésus Christ Nazareth. Oh Yesu Jésus Christ Nazareth
batie batolo na se bazotala bakani na bango te batali personnalité na bango te babikitisili boso na yo mawana yo kita Yesu mawana yo kita Yesu mawana yo kita Yesu ekita likolo na mabota ekita likolo na bana na yo oh Jésus Yesu tozobelela mawana yo sa tozobelela mawana yo Yesu tozobelela mawana yo Yesu mawana yo kita kolo ekita likolo na bana na yo sa ekita likolo na mabina Yesu oh Jésus mawana yo sambe mawana yo kolo Yesu mawana yo kolo Yesu ekita likolo na mabota ekita likolo na mabota na komo no moko Yesu oh Jésus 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 Yesu dozo senga mawana yo sa mawana yo kita mawana yo kita mawana yo kita yo zamoni misaka ba oh yo saba yake pala na kolo yo yo kama wa zambe yo kama wa kolo yo kama wa Yesu yo kama wa mawana yo kita zambe Yesu Yesu biso yo koye koye ni bosala yesa biso boko to komite kolo Yesu Yahweh Moline tellement qu'il me sauve à cause de ma bête au salaire d'accueil. Ma mine s'est dressée il me sauve à cause de ma bête au salaire d'accueil. Biso yo toyesa. Dans le Seigneur mawana. Dans le Seigneur mawana Yesu. Mawana kita. Mawana kita. Mawana kita. Mawana kita. Yesu. Yesu. Kama wasambe. Yo kama wakila Yesu. Yo kama wa Yesu Kristo. Mokozi yo kama wa. Samba lola yo kama wa. Mawana yo kita. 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 Ikolo na mabota Yesu. Jésus Kristo. Samba Yoka. Yoka. Kaka la même attitude dans le Samo. Ça l'a connecté. Kaka la même attitude à prière. Makila we sukola kakole kabade teja yo so kati na mokele makila we lobaka bien makila we lobaka mieux koleka makila ya ben koleka makila bibele c'est le sang de Jésus-Christ de Nazareth na liyo kana ko senga makila Jésus et sukola yo et petola yo et petola nakuna yo et petola nyoso eza ya komona yo yo ka bien-aimé tango monde ténèbres bakotaka na kati ya via moto baloki vi ya moto bakomaka makambo le contraire ya oyo zamba komaki na ligi bakila Jésus-Christ e bana ko sukola yo effacer ba signature yo so mona ténèbres elongi na yo nengo zawan basi ba bébé sakango déjà balati so ba kashia mabe na ligi le sang de Jésus-Christ de Nazareth le kola yo similier o sengi bolimbisi makila wan e sukola elongi na yo elongo la ba signature mabe elongo la botutu yo so balati sakio elongo la identité yo so mabe balati sakio tozo samela au nom de Jésus-Christ de Nazareth bana ko senga makila makila Jésus-Christ kita makila wana sukola oh Yesu jamais ezana makila mosute wala kimakila na yo ezana sacrifice mosute wala sacrifice na yo Jésus-Christ nazo senga makila na yo kolo ekita litoro na mota ekita litoro na mista ekita Jésus-Christ ebana ko sukola ebana ko petola ebana ko petola ebana ko sukola elongola ba elongola ba somo mutu elongola ba signature molini elongola nyoso ba kometi na mona ténèbres makila na yo kolo makila na Jésus makila na Yesu kolo Yesu makila na petola makila na petola makila na petola au nom de Jésus au nom de Jésus Yoka Isiko zali Zamba pambola yo yo mutoza connecté na oza connecté na nso oyo Zamba na biso apambola yo Yoka kaka na même attitude de prière tozo ça la prière de renversement tozo renverser l'autorité tozo renverser la forteresse tozo renverser la puissance de ce monde à ténèbres parce que biso toza na kombo ezali kolela ba kombo nyos na lo bakaboyi soki bana batu bazwa temps
ya koguma mela bikelamu ya koguma mela bakomo ya bokinoyo ya koguma mela bakoko mais biso tozwa temps ya koguma mela oya kela nyoso Jésus-Christ de Nazareth oza nzambe na biso azali likolo na maso le Dieu capable le Dieu qui fait tout rien ne peut s'opposer à lui bien-aimé ozo telema ceux qui bozo sambe la famille zambe na biso pambo na bino bozo telema na kati na ndako na bino tozo sala prière ya renversement yoka na ebisa ki on a début boy noki alokaka na ba geste alokaka na maloba amonaka mutu te tango babenga ki on a kindoki wana yo monaka ngote mais oyokaka ne sensation obandi kobela makambo pe baby mais yo zalaki te tango banda ko sala ba réunion na bangwana babenga ki on est spirituellement biso pe o tozo sala tozo benda makambo spirituellement pour te kota na kati na vie na yo tozo benda makambo spirituellement pour te changer situation na yo bien aimé na so ebisa yo biso nere to telemi boy to l'équipe koko na yo to l'équipe noko na yo to l'équipe tunyo so baloba négativement na kati na vie na yo parce que to zali na maloba na zambe na kati na biso aloba na kati na parole na ye il nous a donné le pouvoir ya kotambola likolo na ba scorpion likolo na ba serpent attention que to meli breuvage mortel et ko sala biso le comme côté nengo zawana attention ko kena kati la fête et te bachela ki au poison oyeba kité mais à cause de Jésus-Christ de Nazareth à cause ça été ataverwa ne pasuka ata bango moko ba melango ba confondre yo voilà pourquoi tozo sambela pona ko renverser ma forteresse maintenant ozo telema tozo bimisa maloba pona ko kwesa oh non c'est ali forteresse ya molili et telema ki contre vie na yo contre vie ya bana na yo contre musala na yo nengo zawana uta okotisa ba dossier na yo trouva ka solution te parce que ça na batu moko boy ba benda kango na monde ténèbres ba vandele ngo tango mosusu nengo zawana vi na yo ba ligne ngo na likolo azete yo zo tambolo za na poto mais on vivaka ka na village na bino lelo to l'église to wana katana ba singa wana katana yo se retrouver ka bisuko zawana et c'est la tête que yo zo vanda na poto mais bazo contrôler vie na village to boyango ata ozana Kinshasa ozo vivre en situation normale yo boko za conscience ozo talake makambo yo zo vivre za ya yote bien aimé eza langage spirituel qu'on néglige ngote il faut to samele longo na yo pour te to kwesa ba forteresse wana tellement likolo to lingi to évoquer ça ozo tomba na maboko no légèrement tozo bele na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth eza na kombo mosusu te ouais pesemele ki biso na sera mokila pour te tobika eza kaka kombo ya Jésus-Christ de Nazareth biso to lingi to bele na kombo wana total par rapport ya baoba tellement ki liboso na yo eza Jésus to eza bango maboko no ya kotomba mamuke to lingi to bele la Yesu to kobele la Jésus pour la première fois to kobele la Jésus pour la deuxième fois to kobele la Jésus-Christ pour la troisième fois tango to kokoma la troisième fois okobana ko beta maboko ozo tambola soko za na kati na ndako à moins qu'on a la carte de la voiture attends on a la carte de la voiture na yo ozo beta maboko ozo kwesa situation no so normale o etelemi liboso na vie na yo liboso ya bana na yo liboso ya mwasi na yo mobali akima ndako atika yo asunala yo na bana ozo koka lisusu ko supporter vie wana te nazo yebiso lelo Jésus-Christ il faut renverser situation wana amen ya wana ozo telema bisuko ozale tozo belela biso nyonso Jésus yes il est là il est là vous avez déjà connecté bisuko ozale Yesu wana sakiti azawana misu na yoko kanga yo za connecté kaka noction hoy zamba zo sala quelque chose na kati na vie na yo attention que zala ki bali en famille na yoko koya attention que zala ki ba singa ba kango na sena mai mana bona zo bimisa awa eko kata prison ya se mai yoko bima yoka tozo belela pour la deuxième fois Jésus mungongo na yesu oyokana atala kati na ba cimetière bisika bakanga ki diplôme na yo bisika bakanga ki mariage na yo bisika bakanga ki bana na yo nazo ebiso kaka na mama tozo belela bana basobima musale zobima mongo na yesu obima eloko nyonso bakanga ki ezoyoka koganga tozo ganga ezobima kaka connexion yo sali zamba zo sala makamwa minene zamba walesa yoka pour la troisième fois tozo belela okobana kopeta maboko ozo tambola bisuko zali ozo kwesa ba forteresse ba mir yokana ibisa yo quelle que soit matière basala ki nango mir wana malobo zo bima na munoko na yo ezana capacité à renverser yango ata zamir de fer
à tes amis de béton, à tes amis de nid. La joie biso que so kweya. Le yo zobi mana biloko na yo. Yoka, tozo bela pour la 3e fois. Okomana ko kwesa ba forteresse wana. Ok. Jésus. Allez, banako samela. Banako beta maboko. Banako kwesa. Ozo kwesa banako forteresse. Bamir. Lezo kweya. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Lezo kwesa. Ba forteresse. Bamir no komona lève. Oh, no komona resta. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. La forteresse. La zone renversée. La forteresse. La zone renversée. La mur dressée contre nous. Au nom de Jésus. La tombe est Jésus. La tombe est Jésus. Attends, on va contrôler la boca. Le nom. La zone questa va monter. La zone questa va venir. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. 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 Oh, la zone questa. La zone questa. Les au nom de Jésus. Zamela biso apambola yo. Zamela biso apambola yo. Nazo yebisa yo oza connecté na bilombe à Jésus-Christ Nazareth. Yo pe oza elombe. Biso toza na nzamba kilo. Zambe oyo banzambe mususu bakokaka kotombola te. Zambe oyo bana batu bakokaka ko renverser te. Zambe oyo zali likolo na puissance nyonso. Il est le tout puissant. Jésus-Christ de Nazareth. Yende tozokota na kati na vie na yo. Pe na kati na ndako na yo. Yoka. Bien-aimé, Bible zo bisanga boy. Plante nyonso. Oyo papa alona kite. Et kozala déraciné et jeté dans les feux. Amen. Ton lingi to pikola. Na kati na ba vie na biso. Eloko nyonso. Oyo elona na kati na vie na yo. Eza ya nzambe te. Ezala yo yebe. Ezala yo yebite. Ozo kene komisa maloba. Nazo pikola na kati na vie na nga. Na vie ya bana na ngai. Eloko nyonso zamba lona te na kati na vie na nga. Eloko nyonso se passe ka distraction. Eloko nyonso zo se passe. Bien aimé yoka. Okoki kozala zo vana na muto azobo mayo azakanda kumoko na yo. Me oyeba kayete. Ye wana nde muto azobe bisa vie na yo. Me na moi boy azo mi moni salokola muninga. Me na butu yende muto azo combattre vie na yo. Yo bisiko za wana yebite. Me lelo zamba walesi azo révéler situation wana. Nango yozo pikola. Oko pikola pena ye. Akokweya. Mutu nyonso o telemela situation na yo. Yo yeba kayete. Lelo tozo pikola ye. Azo kweya. Yango wana tango nazo pesa signal. Ozo bana ko sambela. Ozo pikola. Eloko nyonso lona mana kati na vie na yo. O ezali ya nzambe te. Badako pikola au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Badako pikola. Ozo pikola. Eloko boko tetikala. Au nom de Jésus-Christ. Nazo pikola. La kati na ministère na. Nazo pikola. La kati na ministère. Nazo pikola. La vie à mariage. La vie à bana na. Eloko nyonso nzamba lona te. Nazo pikola. Nazo bakala moto. Nazo pikola. Nazo bakala moto. Eza la malade. Ezala okauke, nazo pikola, nazo bakala moto, nazo pikola, au nom de Jésus de Nazareth, nazo bakala moto, au nom de Jésus de Nazareth, nazo pikola, atela comme côté, nazo pikola, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, ozo pikola, au nom de Jésus, nazo pikola, nazo pikola, nazo Zambe la biso apambola yo. Zambe walesa apambola yo. Kaka ndongo salemi wa ndongo sambeli wa na eloko moko asike salemi na kati na vie na yo. Bien-aimé, ndimelanga. Bible sur le bas. Sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Bien-aimé, ce qu'on a connu maintenant que c'est péné sans embêter. Mais le col yo sambeli avec foi.
nazoyebisa yo okobenga biso pona ko témoigner monene na Nzambe walesa toza sûr na Nzambe na biso toza sûr na Nzambe tozolobela bino tozoloba ngo ya pamba te parce que biso moko ndenge totelemi awa tozali fruit ya grâce ya Nzambe tozala ki batuma ko muto akokaki kotala deux fois te mais lelo oyo Nzambe asukoli biso ndenge asukoli biso akosukola pe yo okotelema okotatola monene na Nzambe walesa yoka Nzambe na biso pamolo biso kozali soko za na requête na yo olanda kabiso na YouTube numéro elekaka eza wana okobenga biso ozopesa requête na yo au même moment lolenga moko na bandeko oyo Sœur Iberge na Suisse Maman Peggy aux États-Unis Maman Carole na Canada Maman Francine na Pérou Maman Philomène na Suisse Maman Solange na Paris Maman Inès na Paris Nzambe ayebi makambo na bino ndenge bobengi wana ata soki bozalaka ba mama Inès combien mezamba ayebi yo ayebi yo muto bengaki ayebi situation na yo kaka ndenge obengi wana obengi biso te me obengi Jésus Christ na Nazareth Yesu wana zokota na kati na situation na yo tolingi tosambela pona bino batu nyonso touti kotanga awa ndenge bobengi bosali confiance na Nzambe walesa Nzambe wana akota na kati na vie na bino akota na kati na makambo na bino akota na kati na bandako na bino a renverser ba situation eloko nyonso banaki komona na lokolo impossible Nzambe akomisa ngo possible biso tozo sambela bisika bozali yo pe soki ozana requête tinda requête na yo toko sambela toko tanga pe komona yo Nzambe olesa ami monisa na kati na vie na yo otatola monene na Nzambe oyo elongo na bilombe Jésus Christ tozali awa tozo tombola mingongo pona ko sambela pona bandeko oyo Nzambe amimoni sana kati na vie na bango makambo ezalaki impossible Nzambe akomisa ngo possible to sambeli au nom de Jésus Christ oh Yesu bandeko babengi sa oyebi bango moko atako mise moni bango tesa le macho yo Yesu yokota na bandeko Yesu yokota na bandeko eloko nyonso telemi lokola possibilité ekweya na kombo na Jésus puissance na son nom ouais déposer la carte na vie na bongo ekweya na kombo na Yesu mitalisa Yesu mitalisa Nzambe walesa omimoni sabisama na kati ya vie moko Nzambe bamona loboko na yo batatola munene na yo na kombo na Nzambe na biso apambola bino kolo na biso apambola bino na lingi bisiko ozali okende nanu kobetela Jésus Christ na zakata maboko ozobeta maboko ozobeta maboko Nzambe yoka bien-aimé nazalaka na fier nazalaka na fier na se sentaka trop léger liboso ya Jésus Christ Nazareth mobali nanga o asomanga na makila talo nayokaka bien nazalaka sur na makambo salaka o yazo sala elekelaka makanisa bana bato akosala na kati na bila yo okokumisa pe munene na ye Nzambe oyo aza bien zalaka connecté na Nzambe okozala dessus te oyo eza équipe munene ya intercession ya centre de réveil spirituel la ministère ya papa na biso Claude Kabundi walesa o wapi tozo pambola na tango bisika zali papa na biso Nzambe na biso amona yo amema yo na ba dimension supérieure bisika maboko muteko kina kokoma te bisika makalisa muteko kina kokoma te oui tozo pambola bino nyoso to pesi bino mbote ono ya équipe mobimba o ya intercession bozala kaka connecté ba numéro eza wana ezoleka benga pesa requête na yo faire parvenir biso et loko Nzambe asalelo na kati na vie na yo et ko servir de témoignage na ba incrédule na ba obanimaka te bayeba ke Nzambe walesa zo sala même na musika tozo mona yo te mais yo no zo mona biso mais na nzela na maloba o puissance na Nzambe zo leka pe zo sala na kati na Nzambe na biso apambola yo bolo na biso apambola yo oui to pesi bino nyoso merci bozwa kili bakuma lamu oya kola na biso na lingi bisika ozali okende kopesa Nzambe merci ozo tonda Jésus Christ Nazareth oya pesa ki yo moment oyo merveilleux liboso na ye asali pe makambo kokama na kati na vie na yo kende ko sambela pesa Nzambe merci
Tosambeli au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Père. Parce que yo permettant yo protéger la vie de biso nanzere na prière osala makambo osala te zambe tozotonda yo yesu tozotonda yo bokozi tozopesa merci osali ya minene sana osali ya kokama yesu merci bokozi ya makoma merci zambe minene merci nkolo yesu ozamalamu jésus osali ya kokama totomboli kombo na yo topesi yo merci papa ozamalamu jésus merci mokonzi minene gloire ezonga na kombo na yo totomboli bobele kombo na yo omona sufete bobele kombo na yo yesu bobele kombo na yo jésus bobele kombo na yo jésus totomboli yo yesu mokonzi minene ozamalamu osali ya kokama osali ya minene gloire ezonga na kombo na yo yesu pambola bana yo letela bana mokonzi merci Jésus-Christ. Oui, tobeteli Yesu masia maboko makasi. Kolo akambo na bino. Kifika bozali. Wana zambe. Ela tabazina bino. Au nom de Jésus-Christ. Topesi bino au revoir. À la prochaine. Zambe na biso apambo na bino. Azala zambe na bino. Zambe ya mabota na bino. Zambe ya bavi na bino. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Ça bénit. Oh. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Ceux qui s'assemblent se ressemblent à cause de leur influence. Les humains rendent ça. Hey. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Ceux qui s'assemblent se ressemblent à cause de leur influence. Les humains rendent ça. Hey, influence-moi, que je sois comme toi. Jésus, influence-moi, que ta vie coule en moi. Hey, influence-moi, que je sois comme toi. Papa, influence-moi, que ta vie coule en moi. 3 fois le coq a chanté, le Christ est régné. Pierre a dit, j'ai point connu le Christ dont vous me parlez. Mais une femme lui a dit, Pierre, tu dis que tu n'as point connu Jésus. Mais à t'entendre parler, tu parles comme le Christ. Il a été influencé. Oh, influencé.